Ai etumba na ngwaka opika pende di eloko yango bozelaki ye sango ya mokwake ya mbiji mpo na bino nyonso baressortissant sud ubangi bana ya gemena ya bino yango yo compagnie africaine d'aviation CAA na mokuse oyo amesana kopesa bilengi azongisi bavol na ville ya gemena désormais bokobanda kozwa 2 fois par semaine veut dire lundi na jeudi bavol vers Kinshasa gemena Kinshasa kasi bavol yango mpe na avion bimpuka te kasi na Airbus A320 CAA elengi bangwaka boa elengi boa suka po moto eloba etumba na ngwaka opika pende akosa te po bompikiliki boa nango pardon CAA 30 ans d'expérience mokoka na service ya peuple congolais mokili emona mpe ndima lelo asopeli bana gemena luxe ya mpepo pe savoir faire na ye na CAA mosala se mosala mardi ela na bota bino merci pour vous belle la télévision na bino pour la info lingala journal la peuple tout font la journée pour nous que association de Grand Baobab de Madouda il y a 5 communes ya Mwamba Bayamba qui honorable Noron Bungumbungu candidat numéro 540 pour la députation nationale ya Mwamba 117 pour na Kisenso héritier Mapine Miladine na possible nova détail. Samedi 2 décembre 2023, association Babengi les Grands Baobab de Madouda, Basanganaki pour na 5 communes mobimba ya Mwamba Kisenso, Matete, Lemba, Limete Pengaba, Bango Bayambaki honorable, Neron Bungumbungu, Oyo Bazali Kobenga, Papan 540, Pona Mon Amba, P117, Pona commune ya Kisenso, Nyonso Elekaki na flat na ye Ezwami, na quartier Mutoto na les Grands Baobab de Madouda, association familiale Oyo Ezali organisation culturelle, Yangonde Babenga ka les Grands Baobab, Ezali ko englober ba groupement Nyonso, Oyo Ezwami na Madouda na province ya Congo central, Bango Baikola Kisake, Bazali sima ya honorable Neron Bungu, pour Bango Balingi akende liboso, Bazali batata na ye balobi, Azali kopesa Bango esengo, Baiko pesa ye makasi akende pe akoma bisika Oyo, Bango bakomate, pe batalisi ke le Grand Baobab na cadre ba membre na Bango nyonso, batondi samaki na esengo komona mwana Bango numéro 540 P117, balobi ke il faut basunga ye, esengeli bazana bolingo pe bazana bomoko, pambate soki bolingo ezate bakozana force soki mokete. Honorable Neron Bungu asengi kaka na bandeko na ye bazala soudé, bango nyonso bazala uni pe bolingo eye bana ko animer bango, pambate bolingo pe bomoko yango ememaka pambate bolingo na bomoko yango nde ememaka elonga. Honorable Neron Bungu azalaki accompagné na molonga na ye Mama Régine Luzolo Mbungu na micro ya Info Lingala boyo kandenge balobi. Organisation culturelle au Babengi yango les Baobab. Ezali organisation culturelle ya biso oyo tozali ba membre de famille mais du moins base na mobimbande na lobi ezala na Matete ezala na Limete ezala na Lemba ezala na Kisenso. Lelo eza mukolo moko tozelaki yango banda kala o Grand Baobab de Madouda eza mutualité moko association moko ya munene mukolo ya liboso oyo tozwi lisanga ya lolenge oyo but ya lisanga ya lelo ezali mpona toya kopesa makasi na mwana na biso ndeko na biso noko na biso koko na biso Monsieur Mbungu Nero. Bamama ya le Grand Baobab ya Madouda, bango pe bayaki maboko pambate ba memela kiye ba cadeau ya ndenge na ndenge na sima ya nyonso kolia pe komela ezalaki vraiment au rendez-vous bana nyonso ya Madouda ya 5 communes ya Mwamba balobi bango nyonso na sima ya honorable Neron Bungu pambate azali maboko pembe numéro ezali kaka 540 pour la députation nationale na Mwamba pe 117 pour la députation provinciale na Kisenso yewana honorable Neron Bungu. Demain, ça va la parti politique, un mouvement humaniste de l'éveil de conscience. Oyo va présenter qui va candidat na Bango, Bokola lundi 4 décembre, dans la commune de Kasavubo. Sur place, témoin événement et héritier Mapine Pays Gorting. Mouvement humaniste de l'éveil des consciences, ya autorité morale Albert Mpeti ba présenter qui ba candidat na bango awa na Kimpwanza ezalaki au Pesimbwambwa aboyi bota la bino moko ndenge sale ezalaki peine à craquer
balati ba t-shirt pe ba effigie ya ba candidats députés nationaux provinciaux pe ba conseillers municipaux nyonso ya parti ba bengi MEC oyo ezwami na regroupement politique action audible pour la bonne gouvernance AABG na mokuse ya mwana mboka autorité morale Guylaine Nyembo directeur ya cabinet ya chef de l'État botala milulu ndenge elekaki kati na ba candidat tomona ki pe présence très remarquée ya président interfédéral ya MEC ville ya Kinshasa mwana mboka Christian Mutela Mayele oyo azali candidat député national pour na funa numéro 197 botala binomoko président ya MEC Albert Mpeti azwaki maloba pour na kusala déclaration kotalisa ke MEC azali ko soutenir candidature ya chef de l'État Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo tour à tour secrétaire général d'abord pe azwaki maloba Justin Bomboko pe tomonaki bato ya ndenge na ndenge balekaki bosimba ke na suka ya milulu oyo Yemoko Christian Mutela Mayele candidat numéro 197 les lions du social et longona base naye basalaki carnaval moko ya kafu kafu batambolaki ba avenue minene ya circonscription électorale ya funa fanfare ezali kobeta loyembo mabina pona kotalisa soutien na bango epai ya les lions du social oyo bato nyonso na funa bazali ko gérer kaka na élection na ye pambate azana projet de société moko ya kitoko. Bosimbake ambiance ezalaki vraiment totale circonscription électorale ya funa eninganaki na ndenge ya kosakana te ezalaki pe mbala moko lancement ya campagne électorale ya numéro 197 Christian Mutela Mayele les lions du social kasi lokola commune ya Kasavubu ezali fief na ye nde yango nyonso ebandaki wana bosimbake population nyonso ya funa baponi na bango numéro 197 Christian Mutela Mayele oyo bazali kobenga les lions du social na micro ya Info Lingala Yemoko alobi boy. Ils ont un candidat député moko na Congo ya Christian Mutela Mayele numéro 197 oyo aye on a changer image donc on meka ko répondre n'est-ce pas na ba desiderata ya peuple to na ba desiderata ya bana nyonso ya funa lelo zalaki présentation officielle na niveau ya directoire national ya parti et to profite qui pe na occasion na poto lancer campagne officiellement donc to lobi boy bana ya funa oyo tosali lelo ezali message ezali alerte moboye ba ete mwana la bino ya funa la Congo ya Christian numéro 197 aye pe azali nyonso ebandaki pe esukaki kitoko carnaval motorisé oyo e markaki bongo ambiance to entrée ya Christian Mutela Mayele na campagne électorale oyo asengi na bana nyonso ya funa le 20 décembre 2023 bo pesa ye confiance bo pona ye député pe na présidentielle numéro kakamoko numéro 20 Fachi Beton. Na masolo msuwa ke candidat numéro 1184 na Tchangu pe 484 na commune ya Kimbanze Victor Bosoku et Kakuye aza kokoba na campagne électorale na Mbala oyo azaki na base na ye ntele mingi penza na terrain terre jaune Edi Mbani azaki na compte Info Lingala. Liboso ya électeur naye ya commune Yansele, les leaders de jeunes, la force qui écrase, Mwana Mboka, Victor Bosoku, candidat député national, na Tchangu, numéro 1184, P candidat député provincial na commune ya Kimbanseke, numéro 484, ayebaki na ko rappeler, bana ya côté Oyo, ba erreur, ba yebaki na kosala, na ba élection Oyo eleka, wapi epai, ba yebaki na ko voter Tumoko oyo bakenda babosana na bango développement ya commune na bango ndetalatina mbala oyo bayeba na ko voter utile ezali bongo ko voter Victor Bosoku bakisela kaye l'homme du Saint-Esprit pe papa social ya ba papa social nyonso na objectif na biso na makambo etali social yango tozo soutenir vision ya mokonzi ya mboka candidat numéro 20 oyo aza bongo na magistrature suprême ngai moko momemi social na district ya Tchangu nazali candidat numéro 1184 na national ya Tchangu et puis 484 na commune ya
Kimbatseke. Tellement que azalaka mutu ya terrain pe très proche ya population na ye atambola ki makolo na makolo na baveni ndenge bozali komona awa le candidat potentiel na Tchangu numéro 1184 pe na Kimbatseke numéro 484 avant aya kokutana na etuluku ya bato na terre jaune wapi epai babandaki kozela ye lokola pe kosala bolamu pe kokaba ezalaka na Adel na ye ayebaki bongo zela kozanga te kosala bolamu. Zambi apambula yo asepeli makasi cheza ya bolingo biso pe bolingi ye. Komini ya Maluku na oyo ya njili ekozala pona étape prochaine avant à clôturer campagne na ye na komini ya Kimbatseke. Bosimba pe boyeba ete Fondation Victor Bosoku yango ezali ko soutenir vision ya Fachi Beton, candidat président de la République numéro 20 na volé nango ya social. Ah oui, bana ya Kimbatseke, mpe bana ya Tchangu, bosala RRT le 20 décembre oyo Tchangu Mobimba, bon voté 1184, pe Kimbatseke Mobimba, bon voté 484, ko voté Victor Bosoku, ezali ko voté nde social. Ah, Victor Bosoku, bana ya Tchangu, balobi libala na bango na yo, e kosuka awate, ti na parlement. Maître Magloire Kassongo, candidat numéro 589 pour la circonscription électorale Yafuna, à Beteki Masolo, Mikolele Kine et chanson ya commune ya Makala. Reportage. Maître Magloire Kassongo, secrétaire général, il y a Autre Vision du Congo, AVC Namokuse, parti cher, il y a Génie Blanc, maître du Deboudimbu, Oyo Azaliko Pesae Confiance Tango Nyonso, Yepe Azaliko Lembate, toujours pene base nae, Awa Azalaki na commune ya Makala, et Paiwapi Asangisaki échantillon ya base ya commune ya Makala, Ndenge Kaka Bozaliko Mona, et Zalaki pona ko communier et longo na bango, ko beta na bango masolo par rapport ya ba enjeu de l'air. Ezali bongo maponomi oyo ekosalema le 20 décembre 2023 na République démocratique du Congo. Maître Magloire Kassongo espoir ya funa asololaki na bango pona kotalisa bango vision na ye par rapport ya développement ya district ya funa apesi bango makanisi nyonso ya kitoko oyo ye aza nango pe asengi bango bapesa confiance na baye oyo basengeli bato baza na vision kitoko yango nde ekosalaka funa ekende liboso. Message ezalaki capté 5 sur 5 pambate mituna pe biyano ezalaki bayi nyonso bazalaki wana basepelaki na ba idée oyo Maître Magloire Kassongo espoir ya funa azana yango boyo kai moko ndenge alobi na micro ya Info Lingala. Lelo na ko senga bino bo sunga biso pona botindika biso toke na parlement tozala réellement kuna balobeli ya peuple congolais dans son ensemble. C'est-à-dire que na kati ya mboka awa na Makala ba makambo pe zali ebele oyo ezali insécurité oyo etali ebele ezali oyo ezali ya malamu te ba courant to moni ape courant ezali te il faut se tourner total comment to booster que non est bon na niveau ya parlement na aspect social je crois total ape comment ko telemela ba kambi ya SNEL oyo ba zala réellement ba vrai porte-parole et ba défendre réellement makambo ya bana ya Makala makambo ya bana ya funa na niveau ya likolo. Bosimba ke Maître Magloire Kassongo, secrétaire général, il y a Autre Vision du Congo, azali pe kotambola pona ko belela vision ya chef de l'État, misala chef de l'État asali pona kenkena na ya liboso, bato nyonso bazali kondima yango, yango nde ezali kosala ke Maître Dide Boudimbu akoba kopesa ye confiance pona kozala secrétaire général ya Autre Vision du Congo. Bobo Sanateke azali pe coordonnateur adjoint pona regroupement politique Autre Vision du Congo et allié bazali komi lengele makasi pona candidat na présidentielle le 20 décembre mwana mboka Marie-Josée Ifoku aza candidat numéro 9 na course pour la présidentielle Bolanda. Combolisation Combolisation
système ya prédation uta 1885 oyo epesa biso lipanda na 1960 oyo toza kokoba nango na bamagistrature nyonso ya mboka na biso yango elongo na mosali na nzambe na mama na biso numéro 9 Marie-José Kifokuputa Punga toye kokombola système ya prédation. Candidat à la députation nationale pour na Lukunga, Maître Samuel Mbemba, au Azabongo numéro 273, à Zaborope na provincial numéro 250 pour Nangalima. Bana Lingwala, Kintambo, Gombe, Barumbu, Komila Kinshasa, Mongafula, Yabino candidat député national, Yeyo numéro 273, Mbemba Kabuya Samuel Tanda, Oyo Aye Namupepe Yasika. Bon voté numéro 273, Mbemba Kabuya Samuel Tanda, Oyo Azalina Nuna Belé Yako Pesa Pe Yako Sala, pour le développement ya district ya Lukunga. Et si Kawanate, Bana commune Yangalema, na députation provinciale Yeyo numéro 105 toujours Mbemba Kabuya Samuel Tanda Oyo Azali na ebele ya kosala pesa monu passage di makambo oyo abandaki esengeli akokisa yango tina suka, c'est-à-dire esengeli asilisa yango tina lifobo yango wana toko voté 3 fois na députation nationale na Lukunga twi 273 na députation provinciale na Ngaliema twi 105 na communal na commune ya Ngaliema twi. Donc oyo ezali kaka pona développement ya district ya Lukunga pe ya commune ya Ngaliema Mobimba. Lukunga Mobimba botala leader majeur empereur ya Lukunga na bolingo oyo bozali kopesa ye azali kolemba te kosala bolamu allié fidèle ya Fati Beton Mbemba Kabuya Samuel Tanda azali wana pona ko servir bino bobo sana ba numéro yote 273 pona district ya Lukunga pe 105 pona Ngaliema pesa mon passage di Bana nyonso ya Tchangu balobi bako voter candidat numéro 663 pour la députation nationale, puis numéro 198 pour la députation provinciale, ya Kimbantseke, Dr Alexis Longo. Reportage. Honorable Alexis Longo, les changements pour la santé des Congolais, c'est maintenant. Tchangu ya bisodi. Atambula makasi basi depona komona yesi ata ya kotokisa ata moma ya pamba camarade Amis nokabelo motongo lesi ayaka na bato maboko oyo epesaka bana yango nde pambwamaka longotongo na bozwi na ye ya pasi camarade Bene Feria kabolango na bato camarade Michel Magaya totie maboko osapi moko esokolaka elongi te mama Pauline Dongala Tchangu mobimba toponi longo ntongo tokovote yo na 663 Alexis Longo posi na ye ya pasi aye na machine ya bakitoko président madame azotraite bamama ye honorable Longo tonga lesi ayaka na bato na moke azokazokaka babola bapapa bamama bilenge topesa ye maboko honorable Longo numéro 198 na provinciale national 663 et sénateur professeur Modeste Bahati Kwebo l'autorité morale Tchangu bato telema vraiment ya solo Todo vote Longo Ntongo na 663 Espoir bana Tchangu Espoir Kimbantseke Toko vote yo Taxi Longo Tchangu mobimba toponi Toko vote yo 663
bana bilenge mpe baleki bashofer na bareceve toponi Alexis Longo tokovote yo na nkui toza na posa ya mama ya sika Alexis motu ya mayele Chango mobimba toza na nsima na yo tokovote longo nzongo na 663. Mwana mboka Eric Mwamba aza candidat à la députation nationale numéro 950 pour la circonscription électorale ya Tchango. Reportage. Toute autorité vient de Dieu. Yabiso yeyo Eric Mwamba Changunde mabele ya femme. Okonji utaka na Nzambe ne tolongi Oye sepelisaka population yango yo ezosalema Nanzela Eric Mwamba tomoni yango na miso Chango kimaseki malukusele topesa yende maboko Oya leloyo Topona molobe na biso Ana Changu banyokwami Chili masina banyokwami Nzamba yokeli biso mawae Atindi depite monene Na kombo ya Eric Mwamba Biso nyoso tofote Tele maluku tofote Tokonyoka malisusu te Waneza ya solo Kozanga koyeba topesa bapaya confiance Baya bazuwa bakenda Bapesa biso mokongo Nzambe ya sungi apesi biso Eric Mwamba Topesa ye maboko Tokozonga lizozo sima te Changu mabele ya femme Topona molobe na biso Bavol ya Kinshasa ici est bandit na Airbus A320. Premier vol ya Kinshasa Gemena et Selema Kikito. 15h50 nde ezalaki air oyo Airbus A320 ya compagnie africaine d'aviation CAA na bokuse ekitaki pona mbala liboso na aéroport national ya Gemena depuis bakangaka escale oyo na 2016 na pied d'avion tomonaki maire ya Gemena Jacob Luba ya Mbuka oyo asaluaki commandant à bord Lick Scripsens na ba membre nyonso ya équipage avant amema bango po basaluer ba chef coutumier ya ville ya Gemena pe bato ya nzinga oyo ba entouraki président national ya association socio-culturelle Ngambe Bouclier Mbaka Emmanuel Ngbali Gaza oyo babundi makasi elongo na ba autorité provinciale ya Sidubangi na fête ya Sidubangi pona ko convaincre hiérarchie ya CAA po bandima ko servir ligne aérienne oyo kitoko. Merci à la hiérarchie de la CAA qui finalement a accepté de répondre positivement à notre démarche. Nous remercions les ministres du Transport et de la Communication qui ont mis en conformité. Nous remercions également et nous remercions toute la population qui nous a soutenus. Toute la population qui nous a soutenus pour cette démarche. Ambiance ezalaki total na aéroport ya Gemena population bayaki ebele oyo babinaki na rythme ya groupe folklorique Gazawili. Elandisamaki na visite ya avion na kati epa ya ba chef coutumier pour na rendre compte ya confort pe capacité d'accueil nango pour na premier vol oyo bondi melangake
CAA azalaki na 123 passagers na arrivé pe 90 na départ ya Gemena oyo ezali penza motif ya fierté pour na chef ya escale Monsieur Longondo GG. À la joie pour la journée d'aujourd'hui puisque mon patron m'a honoré. Je suis en train de rassurer la population que nous sommes là. Donc on a organisé 2 vols par semaine. Je sais que si plus on va augmenter le trafic, nous allons aussi modifier, on va ajouter encore un autre. Voilà la seule promesse que moi je paie, que nous sommes avec vous et nous allons desservir la contrée du sud du Bas. Olingela tsapato ya qualité pe ya kitoko place za c'est moko 7e km petit boulevard comme on a pas griffe azana pour na bino. Papa sinangai e utako apio. Olingaka basapatu kitoko, olingaka mokoto ya malonga oyo ekobimisa yo propre liboso ya bato nyonso. Esika ezase moko na 7e rue na commune ya Limete na place commerciale na Petit Boulevard. Tala malamu yeyo collègue ya bato nyonso basalaka basapatu minene na mikili ya poto basapatu ya kitoko oyo bino boyebi. Yeyo yemoko ayebi mosala na ndenge akosakana te bato nyonso bayebi. Collègue ya Jume Weston azali kosala koto na ndenge akosakana te. Nayebi ke chef de l'État Fachi Beton oyebinga na Kombo, oyebinga na Elongi, oyebinga na Moussara. Moi je pense que c'est déjà quelque chose de bon. Puis oyebi batezaki na Limete. Toki na premier ministre nous allons na Nisé oyo kota palais du peuple obenga ngai tokutana. Mais tu le loka ba blocage. Mais on a même la ministre là, ministre de la culture Azali, ministre de l'industrie Azali, ministre de la PMI Azali, PMR. Mais pourquoi tu es beaucoup de changa maboko, on va diminuer le taux de chômage. Pour nous les hommes, par contre, nous n'avons pas Patrice pour diminuer le taux pour encadrer jeunesse, pour transformer Bango, si nous avons pour ça la sapate. Est-ce que nous avons besoin de ça pour nous? Je ne pense pas. Automatiquement, à Oluka, Azala, responsable pour qu'il y ait des familles. Mais pourquoi? Naza a été dit pourquoi? Dans ce rôle-là, on a fait dans la Gentili Mobila. Adjoint Naé, ils allaient chez Goko Moulumba, fils gouverneur Gentili Mobila. Nous avons même bonne foi. Alors, Ngamoua, mais Bangati n'est pas chef de l'État. Il n'a pas essayé mon compte. Il a dit que ma politique, tout le monde m'a camé. Mais il fait qu'il bonne foi. Autorité nous suspect pas. Moi je pense que nous sommes effort et ça devoir on a dit nous on a devoir dans la salle sur le téléphone dans 7e rue place commerciale na Petit Boulevard place partie soit un peu monsieur mon ambassade d'Adora Kekele pour nous dans la présence de la salle nous avons bien organisé na salle de Kanda nous sous l'État le but de soutenir yo yango na bimisi mais il faut soutenir un gars. Bon, je comprends. Donc, client nous soit pour Dakar. Nous papa Christ Mawal, nous va dire son maman. On va soutenir Rio. Il faut Simba Science. Maintenant, dans Simba Science, on a vu la matin. Donc, je suis Ria Awa. Aux ala la fête, au dia batunion sur la fête, la tara tesa Awa. Aux ala mariage, la ta Awa. Aux ala sapat ya munene, le ko la île. Yaka na odimina ko mangwa ye moro. Ko kokao. Ozana oyo lokwa emoro onge koma bolite lokola il yaka na osala na saka réparation na saka fabrication donc na yebi osala comme il se doit otaki baté zaki Oyoki adresse ezase moko na 7e rue Petit Boulevard na commune ya Limete epai wapi ba chaussure ba sandal ba mapapa ezali kosalema na ndenge ya kosakana te soki okoti awa obosani Italie libela. Bana nyonso oyo balingi baza na santa kitoko pe ya kolongo no yebaki poto malonga eza bongo diaming. Une génération a une autre choix ya potopoto diaming et tikali na top. Ngai nakolisa bana na ngai na diaming. Bana na ngai pe bazali kokolisa oyo ya bango bakoko na ngai kaka na diaming. Diaming
ezali potopoto ya kitoko pe elengi esalemi na bana ya mboka. Consommons congolais. Diaming ezali repas complet, protéines, vitamines, pe énergie. Eza possible que bana na bino ba kola na intelligence pe bo kolongono na nzoto. Lokola libota ya ngalfa oyo bazali kolia Diaming. To fidéliser mabota na bana na biso na Diaming, Lia Otonda, d'une génération à une autre. Bozalaki ebele pona kola na info lingala journal la pepo la pepo soki bosepelaki nango bisa merci na Igor Ntingi Matomi na zaki bongo na sima caméra concours rédactionnel Ruth Kindu Willy Joseph Ngela héritier Mapindemi ya Sparvzaki journal Oyo Fabrice Lundombi azalaki bongo na montage ngala bino tupsani rendez-vous Nicolas ko ya revoir CA ai etumba na ngwaka opika pendedi eloko yango bozelaki eye sango ya mokwake ya mbiji pona bino nyonso ba ressortissant sud ubangi bana ya gemena ya bino yango yo compagnie africaine d'aviation CA na mokuse oyo mesana kopesa bilengi azongisi ba vol na ville ya gemena désormais bokobanda kozwa 2 fois par semaine veut dire lundi na jeudi ba vol vers Kinshasa gemena Kinshasa kasi ba vol yango pe na avion bimpuka te kasi na Airbus A320 CA elengi bangwaka bo elengi bo asuka po moto eloba etumba na ngwaka opika pende akosa te po bompikiliki bo nango pardon CA 30 ans d'expérience mokoka na service ya peuple congolais mokili mona pendima les lois sopeli bana gemena luxe ya mpepo pe savoir faire na ye na CA mosala se mosala